Keina Ipupa, Nakelia, venez ici, mes chers, mes filles. Venez vous asseoir, mes nièces. Je vais vous parler de quelque chose. Votre maman est une bonne éducatrice. N'ai jamais oublié ça. Faut jamais oublier ça. Une très bonne éducatrice. Aujourd'hui, vous aviez vu sur les réseaux sociaux les affaires qui sont nées en France, les affaires des musiciens. Il y a les affaires et affaires. Il y a éducation et éducation. Aujourd'hui, maintenant, vous aviez compris qui est Nicky Menga. Malgré combat, il y a fallu pour pendant Nicky, combat il y a siècle dans la communauté, dans les réseaux sociaux. Fali aye a fingi, a fingi, a fingi. Fali aye a nye, a za ko nye mwa si na na public. Fali aye kolongo la ba tatouage, ya bana na public. Mais les enfants, batika la toujours sereine. Elles savent la valeur de leur papa, valeur ya mama. Bana wana bokomona na ba poste na bango, baza ko supporter toujours musique ya papa na bango. Ba evre ya papa na bango, baza toujours wana, malgré les insultes. Lelo Chantal Bomolo a komi ko pesa nga raison. Chantal Bomolo o munoko solo a komi lelo koloba. Fali Ipupa ayokani na bana na eba Keina. Omoni e na ebisa kabino ba melidiamba na réseaux sociaux baza ebele. Botika kolanda landa bilandela parce que na force ya kolanda batu. Bokoya oyo kokoye ko la makambu ya mabe na réseaux sociaux. Lelo bokomi ko pesa nga raison. Vous pensez que ata so bandi ko finga bana wana botala sika bana ya bana ba misusu. Fali ye moko aleki na televizio alobi. Mwana oyo aza ko respecter tata te. Aza ko banir ya longolo tatouage. Mais ye mutu ya liboso ko soutenir mwana ya Koffi Olomide Didi Stone oyo aza ko manke papa na ye. Papa oyo sike na lobaka Fali Ipupa mutu na eza la kapenza bien te. Est-ce que na kosa? Est-ce que na zo kosa? Makambu ya sindi le coeur. Ezala ki deja ya kosi, le bana ya kosi la deja. Bino kaka, ezana baba danseze oyo, danseze moko soki e yenga. La dame la, azako pope ba makambu, ba verite bien. Danseze ya kala ya Koffi Olomide. Ona pe simbote soki ya koyoka nga. Mwasi wana, baza komeka koloba bilobela kolukisa ba polemiki ya pamba pamba po ba lobise mabe buzoba na kombo ya Koffi. Cette dame a été serene. Aza koloba ba makambu na ye oyo ya vivra na quartier la te. E na jamais passé avec Koffi. Mwasi ya mulayi boye ba nzoto ya bien. Me okomona basi oyo baza na nzoto ya malonga te. Basi oyo kutu na musicien ya pamba pamba akolingate bangonde bazako ya kubebisa kombo ya Koffi Olomide. Et puis comme les gens sont bêtes na communauté na biso, comme les gens ne sont pas bien éduqués, bayoka ka ba bêtise kaka wana bayeko salir kombo ya mutu lokola Koffi Olomide. Mutu bino bozako sakana na kombo Koffi Olomide wana avant tolongola nano imagine ye kaka kombo wana. Et puis ça, bozongi si ka kombo, bozongi si ka personnalité, personne kaka ya Koffi, botie wana botali ye, un mobali. Bino botala bino basi boza kufinga Koffi. Mwa na basi baza na ba foyer, na lobaka ngo toujours. Mwa si nini oyo akotelema liboso ya Koffi, aboya Koffi. Malgré que Koffi aza na age na ye ba 67 a se ba sa combien. Mba oyo baza kufinga Koffi. Atele maliboso ya Koffi kaka boy. Koffi ya senga ek kababima. Mwasi ni nakoboya. Parce que Koffi asana nou. Na kimobalisite. Sete nome oza ko mona ye. Aza ko telema. Sa sete nom. Azana forme ya Koffi Fali Ipupa te. Azana ba comportement ya Fali Ipupa te. Sete nom so ki bo fingelie mwana. Aza kapable ya koyako boma hemoragie. Aza capable ya ko défendre bana malgré souffrance na ye aza ko yeba place nini aza star place nini aza Koffi Olomide et puis place nini aza papa aza parent ayebi différence wana ce qui n'est pas le cas de Fali Ipupa. Fali c'était monsieur oyo soki oyelie makambo ya bana aza capable ya kufinga bana soki bakolobela ye mingi
pona ya zabongo. Me Kofi c'était un homme ayebi kotala, ayeko balancer. Wapi aza star, wapi foza la abimata zoba juste pona ko sauvegarder foyer. Nani muto ayoka Kofi aza kofinga mwasi na alia. Depuis baboya na kala me Kofi atikala jamais ko bimisa parole. Parole ya mabe na kombo ya mama wana aza ko pesa ye respect parce que malgré que baboya ni na pesa ye bana za mama ya bana na ye Kofi Olomi pardon Kofi Olomi dona aza légende et puis ce qui est bien koza la légende ce n'est pas seulement koza l'intelligent ye aza au-delà koza la légende aza intelligent. Et puis a yebini na lubaka a décortika ba mona ye mon parmon e raza ko lubana ba télévision moi naza ko manquer respect jamais a lobi makamo ya mabe erba bazako ya ko zongisa mwana nena nzela azako ya ko defana bino soki ezali kamba ko finga bomme mama finga wana na kombo na ngabo finga nga ole ko finga bana eme ce qui est responsable c'est ça. Plus forte raison bozongi e pa ndeko na ya mwana mwasi soki mama rifa e sika zape soki akoyoka kanga jura pesa na pesa pe bamboti mama wana pe malgré makambu botika la jamais koyoka aza ko bimisa za ko loba makambu ya mabe contre bango jamais la seule chose o mama wana salaka soki bat baza ko finga mwasi ya Kofi Olomi ayaki ko répondre mamnani pona ko défendre le fils que valeur pe personnalité ya Cindy Lecœur parce que Cindy alobakate ma Cindy Lecœur Olomi de alobakate je m'excuse Cindy Lecœur la femme selon Lecœur de Kofi Olomi na lobakango ka boy la femme qui ne parle pas une femme qui a de la maîtrise de soi mais au moins ba présenter pas tata moi si elle est capable ya ko kende ko se mêler ko kota na kati ya foyer wana andi sindi mwasi ya Kofi et puis aza chanteuse aza pe star na Congo mais andi Nicolas ki baba la ki sae ba memie pa ba semer ya bokilo mama Rifa alambi pe pondu bazo la ki senanya ko lamba aza ko miki aza ko andi ko tala azu pe nini kiero na za ko lamba pe mama wana o sindi bo za ko mona wana simplicité wana siga soki maarifa ayeko défendre mama wana Didi Stone aza na problème nini po aye asala contre attaque na mama Arifa donc pona Didi Stone mutu nyosi foka ka finga Cindy Lecœur eza na batu bazomona bolamu ya Cindy eza na batu bazomona makambo Cindy Lecœur azo sala bota la makambo obino batu bazomona soki falinde soki nani bota la makambo mwasi na ye asala ka capable ya kozala prêt ya kosololaka na batu bafinga kabana ya fali heureusement lelo batu bazako comprendre ba mission nyoso na sala lelo na komi kozwa raison batu ebele bazo benga nga ko pesa nga mesi na ndenge na zala ki consistant na makambo na nga pona ko défendre cause ya fali popa mwasi oyo aza komi benga mwasi ya mutu aza mama oyo aza unificatrice Cindy Lecœur aza na jeune par rapport a bana oko fi aza na bango mais na ba présent na mariage ya mwana soki ya Marifa wana tomona ki Cindy akoti na mariage capable okanga photo na bana ya Kofi Olomi do bazalaki wana alokirase Minou Miss Univers. C'est ça la simplicité. Moi na wana ya Kofi Olomi de aza ko aza na simplicité, aza na esprit ya ko comprendre. Cindy pe aza na esprit ya ko kota na famille, akoti na famille Marifa ba monie, famille nyo Olomi de ba monie. Moi na wana pe aye ba yambani déjà ba yebani photo ka ngambi cela veut dire que kureza ko leka. Eloko nani ona nana ke chapa ko kika ko tika la jamais ko sala. Et puis boza kofinga Kofi bofingi Kofi bofingi Kofi Kofi oyo boza koloba Kofi Kofi Olomi de légende na biso asombela quand même mali andako sika azofana lelo na Paris c'est grâce à Kofi Olomi de ndako apesa ye mais Kofi sika fali pofanda ka wapi ngana yo tunalangaki émission ya ndeko na biso era Ramses alobi fali afana na ndako ya deschambre
ngasi ka soki bo landi ba mission na ngakala na lobaka yango toujours ke fali soki azalaki vraiment na ndaku na ndenga nga komila kisa po soki asombi montre il faut communauté mobimba ki fali asomba ki montre soki fali asombi elamba mutu nyoso na communauté ayeba ka ki fali asomba ki elamba et bongo soki mutu azana ndaku ya bien soki fali nde azana ndaku ya bien ala kisa yango te ata bino moko bino batu boyebi fali ngana za je suis fier ya kumona Nicky Menga malgré que tolobaka fali azana bomengo ebele mais la femme là s'en fout na makambo ya fali na mbongo ya fali mais avec le peu de moyens o yaza nango azotangi sabana aza capable ya kozwa avion azui risque okene na bakongo okosala makambo mbongo juste pour bana bake de college bake de université mais oyo nana ketchup na sala émission botala na émission nanga na lobaki nana ketchup azana mwana na ewana oya Marco 6 abota botala ba émission nanga les lobak nyoso bakomi koloba mwana ngwa za kana brasa kombe de fois na sala ba émission na kobake nui ngana za paparazzi ya sonna lobaki mwana wana abota kala za kana mwana me babomba ka yango pourquoi fali azala kana ndaku te mwa mutu oyo akoki kozala image na ndako azati mutu akopesa batu conseil moral éducation fali azala kana ndaku te so na lobi ke fali aza mwa mobali ya Nicky na lo bakape Nicky aza mwa la femme de fali, la femme selon le cœur de fali je le dis à connaissance de cause parce que ti lelo bomengo nyoso ya fali eza grâce ya Nicky Menga wana tokolinga tokokita tokomata ekotika la kabongo jusqu'à ce que fali ako yako demandir makamu na za koloba sika nini oyu Alia asali na via kufiolo mide. Tota la pe nini Ntsindi lekera azo sala na via kufiolo mide. Bota la pe nini Nicky Menga sala na via fali pupa. Parapora oyo nanake chepa azo sala pe na via fali pupa. Soki muta bengi yo mwasi. Sa ne signifie pa kouza ouzake mfrema mwasi na ye. Mwasi eza nango kombo. Fali yo kobenga nanake chepa mwasi nanga. Eza mwasi yaba makambu. Mais moi si selon le cœur de Fali Poupa eza Nicky Menga boko mata boko kita combien de fois batu ba finginga pona ko soutenir Nicky Menga lelo batu wana kande bakuzo ba komi koloba Fali na bana na ye bayokani c'est que relation moko entre Nicky Menga na Fali eza toujours wana relation ezali ekotika la jamais ko sila bota la sika makambu oyo kotoyo différence c'est que Kofi Olomide na fali. Kofi aza un homme stable. Aibi ke foyer nyo mutu nyoso mutu po aza la stable fois aza na mwasi. Ere mama ali a ke Kofi Olomide na pa hésité ya kozwa mwasi mususu alati spaye pété. Parce que il sait que soki atikali kaka célibataire le loza na mwasi ya boy. Lobi kuna mwasi mususu ko simbate. L'homme qui se respecte, qui connaît la valeur d'un homme, a participé à valoriser peu moins sinon si on dit le cœur selon le cœur de Kofi Olomide. Les lots sont basés sur benga moins si à Kofi Olomide, bon peu ça va mon respect. Bah danser sur basé sur quoi na bilobela, bah danser sur basé sur quoi na bilobela. Et ça bah danser c'est kaka, basé sur le qui sa combo na bango peta ngama, basé sur le qui sa visibilité, parce que mutu oyo basala e mabe na Congo pendant plus de 30 ans. 20 ans, le londo bandako ya koloba yango, ozala ko pa 10 ans, ozadi na poto pendant plus de 15 ans, le londo ye koloba yango, pourquoi loba ki yango te bata wana? Et puis ba nyoso baza koloba yango, bo ba nyoso ba mimaki Kofi na makambu. Eza ba minerite, bazaki bato ya mikolo, baza ko lukisa ne mikanda na kombo ya Kofi. Ba verite nyoso wana, bango moko bayebi ke bazo lukisa mikanda na kombo ya Kofi. Eza po na makambu ya ba makambu ya salite boza koloba te. Parce que tant Kofi pe mutu ali boso ko bimana bangote botika ba ventir ya pam pamba boya koloba bilobela bilobela ezanga sans sindi le cœur na kosukisa sindi le cœur Kofi Olomide donc sindi le cœur Olomide sindi le cœur la femme selon Kofi Olomide selon le cœur de Kofi Olomide avec Nicky Menga la femme selon le cœur de Fali Poupa boko changa kayangote alors nenge na bandaki ne bandeli
Keina Ipupa, Kile Ipupa, venait d'une maison de l'éducation, au vrai sens du mot. Les enfants qui connaissent l'Europe, qui grandissent dans l'Europe, avec l'odeur de l'Europe, tout autour de Bango, c'est de l'Europe. Mais les enfants qui savent les limites, savent ce que signifie respecter les aînés, les respecter les parents, honorer les parents, ces enfants-là sont les enfants bénis. Boyokanga, vous comprenez ma kamunaza koloba. Nous avons vu nos gars, nos connards, nos collègues, nos gilmas, mouyomba bateau Toyota, moutena na miwa pidi. N'est-ce pas que ta choka, mais ta sema qui la siku. Vous devez comprendre que les affalons, nous devons du respect aux affalons pour la keina ipupa, kelia ipupa. Les affalons avec l'éducation au vrai sens du mot. Nous avons vu nos mouyomba. À la prochaine. Hein?